va procéder à la pose de la paix de construction. Puis le mot des circonstances de Monsieur Excellence, Monsieur Culturel de Kinshasa, hautement symbolique. Omone epayo tozalabo
Nambula tokomi sato zalaki babengana bisobo batala stade de martyrs boyebi ina boyebi kultrana kultrana zalaki eloko monene o salamaki na banoko pote batoki na biso bikela ke na biso eyebana tango babengani biso tokomi ko lukaka lukaka tokomi bane tike lelo yobo na ndenge ba chinois na ndenge gouvernement na ndenge président balobi to sembwami makomantoki nde komata omoni ndako ba osala eza epai mibale epai liboso ezali centre eza na koto mibale ya place na salle wala na babikelekela ebele ebele na kati ina basali ba ban ba studio ba gymnase ba guest house ba classe ya malonga penza eluti yangwana tozomona te campus yangwana ezali mpona afrique centrale donc mongongo na biso ekokenda mosika mpe lokumu na biso ekosimama ndenge tolingaki nga naza artiste yaza artiste yaza artiste oyo bayembaki baza baartiste baartiste nini ozoluka baartiste biso omoni baartiste biso